Congo passe bolingi ba gâchis trop. Asi 2000 francs kapé. Qu'est-ce que ngatia ngana ko bomba ngana boso na 1000 francs na ko lala ti 12h na boma tout la tongo. Natika kana après-midi à Fragan. Parce qu'on a pas des matchs à calcul. Yo comme comme la plus sagesse. Ngamo ko petit siko kolonga na bakatenga moko na sana nani. Ko pengwa mosala nzambe za kanere soka pengwa zonga katema to ebite alela kamakasi. Makamso fanda kateli comme ça continue faire la femme tunyos. Comment ba sala nzambe alelo asali premier lisu mabeti kara deuxième. Je comme na 10 ça faut pas publier si makosi na eba kite. 1 2 3 to comme na 10 on mette combien répétition. Ba tu misusu ba yeba na te. An engagement na quartier te. Mais akosa makambo ba sala nzambe alelo ba komi ko sala te. Ngana sambela nzambe pona passer te na lobango clair. Kolum kila yebi nazo témoigner vrai. Na sambela pona kufa na kota lola. Ngana ko kimia Christ pour passer à pengi to moyemba pengi jamais. Shenango yango Shene kitoko ya yo Sokolingi oyebana Olingi osala promotion Lekana yo Natumba TV Musicien politicien Comédien commerçant Pasteur Tadi Patricien Lekana yo Natumba TV Élysée Tumba TV, cœur en or. Ezali chaîne Nabino Bolandara de temps à autre NTV, Élysée Tumba TV, cœur en or. Aujourd'hui, dans le magazine Nabisu Alelo, Toyambeli Bino, Pasteur John. L'ité est pété. Donc, bino boye bina magazine na biso to lobela sans tabou, rien que la vérité. Les loto lobela no marambo etali pasteur Mike Kalamba ya zawadi. Yende vraiment si jeune na biso to rekundola lelo. Mais avant to kende musika na pesi mbote na la patrona, ma boss na pesi mbote de partout où elle est. En tout cas, sans bino, eza pasi makasi ngo to senga bino tout le temps. Bon s'abonner massivement, liker notre page, bon commenter, bon visiter page na biso mais bon s'entendre ko activer cloche ya notification. Il y a un dessin la raquette, bon à la tête, n'arrêtez, il y a nouveauté na biso récolte à quoi de temps à autre bon à la toujours à la page. Mais avant tout que nous musika, nautika pasteur John Yemo a se présenter le sous brièvement bien que boye bien déjà. Biso tout oye bien mais ami lobela na nuye moko. Pasteur John bonjour. Bonjour Marcel. OK. Biso le loto yambio na NTV. Tolingi olobela non ba abonné na biso ba ye ba lisusu pasteur John et mususu yesusu na ba fonction mususu asika biso to éviter mi lobela no yo moko nazonga nazali ndenge boye binga nazaka ndenge naza donc n'a rien à voir amoni na ngaka titre d'abord ti compagnie na lobiana na ngaka titre ti ba galon na boya omoni soda caporal aboya ka pété pour na cancer na ba char de combat nyonso na ko lia ya kan etikela kapana na ye très bien. Oui, bien, on a lu pourquoi. Moi, nous avons une infection makasité. Moi, nous avons mouké, attaque aux alazob, attaque au tanga tenga qui bébé babon de la rémi, mingi. Attaque sali ma bébé, babé tagaete, ayébita za moi na bosong saebo, boye. Oya koli nima mouké mba, mbata na kosi. Ça va bien, on a boya kokola. Natika la bébé pour notre mananding na za, somi. Anati c'est ça. Pasteur John Ambia boya na ba titre boya ba galant boya na kokola mais bisa biso na pasteur John mama ba pasteur ezotambola kala te to mona pe bilili ya pasteur John Tebo nga soko moni loba na mboka bapaya po na bi photo mona zaidi bande zaki na plage ba filma kingana ba mindele bana oya ko filma ngwa mafu soka yena bongo to nende ko suka lokani banga suka pena bangola wapi yokanga bien mais na kena pembeni te yoka to keni pa to songi pa mama problème est nini ngana zana bakala na ba photo ba porno tale belé na ba carte mémoire et ça langa rien yokanga mutakale individu moko ebetse batebele mabakute aza mutu lokola batu nyonso à partir de ce qui est ce qui ba mi balemi ça tout 4 et talinga te mais bango te boko ko église et puis na ko ça to boza ba journaliste ba chroniqueuse boza na trop botu na ko mona actualité bi et bimi mais nanga vraiment la logique n'a rien à voir avec yeto bango na logique azaneka frère quoi faire soka yemba na yokanze mona ndima mais yenanga n'habite pour que nous colobele etona tuna etona chakana ye na logique fait na affaire na yebi yeme na rien à voir avec kinga ou bien makamna ye etali yana ndenge na ye ezaka kama kamso ebimi boye ba mabe batamaki ebima wana vérité parce que nzamba za juste akombo mona likamusu sa kanto ko tubela soko tubela to ko minde 3 4 a publier
est-ce que mutulokola nga jeune nyosala nga na trahir nga moko sa conscience na nge sala pona kosa que naza enfoute non ba okutu basambela raté ayebana pete même na quartier titre ka ko sana ba mokilo moko ba chaka yimo aka akosa bêtise à deuxième femme abuso bate est-ce que yebi asa pe kanga panguté libara pe ayaka to fan mais aboya ko jera masi na imbanda pondenga mona ba bokilo ba pesa ke confiance atikala bongo mais pasteur John na boende ozo na lire des gens que nenga kuna na tuli mitune belete c'est que yo na kati wana mambo en football esate makambo ya o azaki na mutu auti na nzambe ezalaka te ezandi akoesami na tentation yoki masumu elengi po atikango kala peut-être ça on compare on a le bigo peut-être na bima be te on a bima be te bina bozo rapisa magazine na biso to lobela nyo so sans tabou rien que la vérité dans aux livres et rolobanyo so lindi hein ba bonne na biso bino bozo landa bobo santé bo activer cloche de notification bobo landa bozo rater ko ka ba makambo ya boye bo s'abonner pe bo commenter bo partager mais pasteur John yo ebisa biso nan so yo oza pasteur ya pasteur a solo to ya imu karato e ba no fonctionne en yo ndem foye ba oyeli nini ponga na bengi yo te yo ndo ye oyeli na kani no tu na niveau ni so ko yana imur to kena imur ko yana ndeko considérer ngamo ko petit siko kolonga na ba tenga moko na sana nani oh c'est que ça grave bon biso to loba mingi te mitune biso piano ndezali ayo na boesko to yeba na makambo ndenge ndo tambola ezaka basala nzambe o tongo midi pour aborder ya biso sainteté offrande sainteté mais bango moko tozo trouver bango na ba makambo o kote ezo correspondre te na mateya na bango yo moni ndeni na moi na nga normal bino moko pesi na matala naza clair bo pesi matoy na makambo so mabino ba distraction bino ko ndaka vérité te bino so ba memi bino makambo ke bobanga nzambe botomba na bosembo bomona ka mabe pona ko luka lipa chelo ngina moi kendo bima te ba memi na dépense bino bolingi ofai na ndako ke église o pesi offrande al bando bimisa bino ba prophétie maselo ko pesi offrande à dollar bo yo pendo ko bala mobala poto ndengo zano ko sa mobali moko ba ko zapena ba jeep na ba camion ko sa mobali moko so ki ayeba ndebo lingaka waso yo ki be dadi e otomboli kiti na bibe wololo rema bolinga biloko bono ya omoni bolanda rema kote so mema bino konga na yebinga première église motema nanga et puis nzambe pa élever mutu alexaki na bakwata moko be mutu fako mamie ko pengwa mosala nzambe zaka na erreur soka pengwa zonga kate bato yibite alela kamakasi makamso afanda katali comme ça kotili fait la fa batu nyonso comment basala nzambe alelo asali premier lisung mabeti 40 deuxième fait comme na 10 afa ba publier si makosi na yeba kite 1 2 3 to comme na 10 mettez comme une répétition c'est comme disengo wana ya moninga d'abord na roma no logique ba yembi nyonso ba chrétien o bazo kanga lelo mwasi mobali na yini bino te na zana konfi na bino te na lula bino makasi sur ça ba yembi na Congo na ndima au moins 15 85 na yemba na banzemo na bango mena na bango yo kanga otuninga na zopso réponse ba chrétien la ba frère ba yembaka basi mibai na dutaka bango makasi pour comprendre na tamboli l'église belé atako to benginga musu na ke ba yembi so ba bengi bango matana na podium ba yembi après ko yemba ba yoka kamate ya te comme si ba supérieur même ba pasteur tous les ba yembi l'église so ka ba côté bandi ba bimi di banda remarquez na l'église nyonso place ba yembe zaka vide okuta bana ba kiosque église ba beta masolo ka lokwa baza na bar ba so beta masolo ba nganda na kindumba boya ko yembe église esili ba matisu mbang lokane jésus ba bandi na yebisi yo na tala bango fois 5 na baka non yango moni linya na bango tina ndenge soki na ta yeba na sali album koza na grâce ya koyemba ndongo zidon na comportement ko tosa ndenge zala ke ça différent est-ce que yebi oui koyemba ça don mais comportement na yemo ka ye ayebi yango na so kama batu misusu ba yeba na te an engagement ta na quartier te mais akosa makambo basala nzamba lelo bakomi ko sala te oyeba ni nzamba tombo est-ce que obi ke mosala nzambe po tombo mais ça risque bon na bité ko bana bango peut-être ba sombi yango na mbongo tantôt ba bipa ba kota ko batindi kama na ba no frère oya yebi ka nyoko maki na ndenge nzamba zio na fulu tia matisi ye pa kota na berera ko songa sune chaka pesa nzambe sone zaka pa pasi na lo banon avec sincérité na yebi basali ya nzambe kutu comment mosala nzamba zeso ba benge na nzambe il faut kima banda bible ba jonas ba kima ba mwesi ba réclama na likukuma na kokende wapi batu nyonso baboya bangayo na kima ti bangola mais bino bakomika ba benga na tango oyambi 17h fongola l'église mbunda kararren
obandaki na koyemba soki na bible na boye te to ezaka mateya parce que maîtrise ya kobomba makambo ya nzambe koma bokoki te 4 personnes koyeba na pamba na bakripe kozosala na bakoteya na banini kizunguzungu naoloba nopolele ndimelanga mama koma ntango ozalaka piaka olobaka ti o mwasi afi nanga nzambe apesi ngai yo na intercession ntango okomi na koyebana otia profete ezalaki mabe mwasi mosusu nde mwasi na nga koma yo oyebana oza mosala nzambe oza na alliance na loboko me likolo ya mwasi moko na kobatama apesi yo mbongo bakobomima na kusu bakofilme bino te nde ndengeni berera boye bon na makambo wana ya kofilme ou autre balobi ke non eza kumonte ayebaki te boye na boye bon toke malembe ezala kumonte te yo kwei nde ndenge nini ese bapesaki ye drogue avant mais pasteur John baza mpe bato tomonaka bango kaka na sherbe mais baza mpe bato ngai nayebisi yo baza bato nalobi bepo bozomema likambo yango minene epui bango bekomisa lokola excès kala nayebaki mosala nzambe soki apengwi moko avant koka mosusu apengwi fesa ata ba 10 ans et puis ya rare eloko mi ya répétition oyo bakangi moyembi oyo mutakala et puis mosusu nazoka nayebi te botuni mpe kutu te nalobi loki mosusu azobima mobali na mobali nobona eza bapacte ya diable tokokoma esika tokokoma nayebi yo nde polele po oyebake eza bapacte moko ndire eza normal bolingi okango ya mwasi biso tozalaki baposa ekangi bepa nake nanga paka juma napesi 5000 nasilani kuna nabokozwa mwasi bato na engagement mpona komina na charge kobomba mwasi te wana ezaka baposa etungisi nga nake komitika mpona se décharge batele ezonga sika mais oyo abino komi lokola ata bino moko foyeba te mama sikoyo pasteur John bato yango mpe bazala basala nzambe biso toyebi cher oyo batelelaka bapesa yango motu nyonso tu te mais bizarrement cher yango ekomi yango esika bato baobetana bamain libre mosusu mpai arépondre kaka likolo ya cher ngai nayebisi yo yokanga très bien mama so oyoki nga na opesa conseil sérieux tokomi na lere oyo makambo mingi ya église soki oza mosala nzambe asapata bachinois oyo babanga na kitoko me na mbula matanga semele longwe ekoyebana nete soki oza comprendre periode tokomi bavrai fo baleka na kiyungulu fo bafo batikala bafo bando tikala bango moko bozoka pasi ya nini ngai na kotikala nzambe te mpona pasi moko apengwi to frere moko apengwi ezopengwisa bato ebe bato ezopengwisa bagoigoi epengwisa bagoigoi bino nyonso bopone bokende lifelo oya kokwea mpengwi ngai nasambela nzambe mpona paster te naloba yango clair kolo mokili ayebi nazotémoigne vrai nasambela mpona kufa nakota lola nasambela te mpona nginda to amema ngai nani tokomisa ngai nani te nga nayebaka nzambe na fonction kene nasambela nzambe mpona kota lola oyo ekomela nga ye moko apona naopesa conseil na vie soki olingi okoma na objectif ondima nzambe kanga munoko mona ya bato loko omoni te okuta na bambiskade bakwea bamata basala boye etalinga te nga naloba no frère nga nakokimia kriste mpo paster apengwi to moyembi apengwi jamais et puis soki olandi mpe ndeko aza kaka moko parmi bongo badoye ya kala soki bapengi koloba nini yokuta aza bato bayika lobilobi awa akopengwa na ye epai na ngai vraimen eza kokola ata sende tubinga te na lokolo nete so comprendre kopengwa neti nga nasoki ata sende te tubinga kosende ata na lino etiaka lino mal à l'aise okota nzuba ete na monoko lia biloko mo moko etikali ata ozotambola ozosola moke moke lolemo fe tutaka kuna mais pasteur John tolobela na ope mwa mwasi ozawadi en tant que femme mariée ye moko azoloba bien mabe na nga eza mpona nini naboyaki te napozaki question te mbala liboso ya mibale ya misato aboyaki te mpo azalaki na besoin eloko moko aza nango besoin mutu to azalaka da les besoins akomaka na kosa ya bango kuta ebimi na erreur bakotubela nzambe bakosunga ebongo bao likolo apasi afi bakwana na baerreur bakenda kosimba kisi babela maboma bakoma na fulu nana korepeshe ye kuna yongo ti bato maboma nde bazalaka na baregretaka te baregretaka ngai soki nasalaki boye te ermo bazongaka bato naosala nini awa liboma ezongisi na place naoloba no feri te tala oyo naoloba no clair en voulant trop gagner nde baoperdre bateyi mingi bazoteya bato lola te bakomi na susi ya mbongo koganye mpo bandimi lokola gouvernement elobiki epaye eza na manka bamisusu bakomisi bandimi lokola neti bidja kobonga na piye bango na nginda mona bake nzambe asali mosembeli azoba okondotala baprofesi zelazela te premier profesi nga moko kolonga na lukelanga nga na batela naoloti ya opelele
pasteur soko yeko yede nzambe na musana yeko yana ba mafia mamuve matoko kufa fa lokwa ba usa mais pasteur John Zelanda en tant que non malembe parce que gens payer ça les belé oh surtout donc asuma baba professeur le couteau te ba futa kimbongo mutonga zongi aye pour réclamer to kana ki mamba internet te neni obimisi na internet bango yango na yebisi yo te lobi na yo boyebi bosande ignorance boyeba te bozomi pekisa boyeba po bo comprendre la vérité et à facile so même tika le gars passer la semaine na pengu nanga alula masumu kala na loba no pole les fraternité dans la minute yonde sikola hôtel melande population zo ba kebiso tiki ngana hôtel la population pour ba kizengi bozomi pesa li felo fait tala afo ko tali felo simba ta kisio le nyao obeta deux trophées à faux obimi pekero ke li felo oyelini mama kota kasho sa likambo mona peine mulaite kota kasho inonsa kolela butumo moi obongate okeli felo ya bolole pa pamba kopengo ya mutu moko peksinga na ndimanza zambe bolola ndenge nini même musileka ko sekona mir ngala ko selo ko ta même ndenge masolo ko mobeta na mir obike si jaba ndenge ko ba ta suma sona bangote usoma makambo bakindi ba sala te pepe biso ko toyebi nzambe te metoto sala quand même na tongo moko yemba bango tu basala on elingi na bango on ko tundela na mapapu eso na sa to ko ange na ebisa yo pour comprendre omoninga na lo bano bar poto so yo kinga original ngana ko traiter nzambe te pona ba bien ya mukidi na ko tamba na ndenga pesanga esimbe simba tenga kolonga esengoni bobetelanga maboko menai ba kana mutema na sana fa normalité fo me bo wololanga batutu mena mona kina ngana nzambe na tombola mala na biso polele na jolo ko prenga nini o pesa ko 1 milliard na kena ngo wapi d'autres c'est côté badia tato na mili ki diale ndego ya la place na 60 non pasteur John Mason na ndio bien yondo zona ba news onyo super na vraiment eningisa na ngana elo côté pe couche na cho biso ata sende ku te kotinga tena likambo baba simple individu lo kwa ba ayeba na kinde nzamba tombola kiye ce pays bino ndebo lingi ba titre ba lokum mutasali ka besa itada mtokia utara ba kupo bo pesa na kaona TV na ndo bango lelo oh yaka aussi trop aussi bon mitala bien bon favoriser ba goigoi bon favoriser ba compétent oba yebi musala bangote oba yebi de bango na titeto kenga ebela bancien oba tondi le kisasa ba mpaka église oba sati lelo mama na bano polele batu ba elobi lobia ba trophée na biteke na ba musique ya mokili tu na ba na makamanza bo triaka côté en français n'est pas dit que ba tobongo limotema o kama likamona ngene oh my god n'est pas dit que ndenza basali mais parce que j'entends que non peut malembe ba pratique ngo ya ba batongo to yo kaka ba bimisa ki eloko ko prophétie lokuta oh mususu to landi live abi que non ba forcer afunga mona ba ba que les so ina mona on comme ba est-ce ba to ba nzambe to ba système na bango tango lobby pourquoi ndima ka ko boy non on a juste ba chaîne à obo pour comment te bino nyoso boye biango makasi par rapport à vérité moko tieme tena kingasani na mateteto ki senzo boye bité comment lokuta bo pia ngo misu makasi bino moko bolingi kuna yoka keba na basali oyo ba lula lokumu nzambe na matsaka est-ce que bike ba te ebele ba ko somba mapambo li pa bandimi quand yo cholo ba wana soit $500 yaka comme aveugle dans on sa prière la muka ebembe kota na cercueil comment ba to mo kota na ba cercueil se passer à prière ba la muki aujourd'hui quand lokumu ba ka mo ko sala ni c'est que to ba mona nga bibembe so ki ne ba frère ba moni ba mona nga passer à solo o yo sona ko ba na simata na bi appel de fond ba ko yana mbongo nyonso na biso eza ko ba bindo na madofa ti mingi ba ko ba bindo na madofa ozoma passer pa ki ndigi so beta calcul ngama na ki mususa beti na noir oh mama hotel moteya sakana makambebele la ela la fusi ko oh alba kamna fufu la kasi seka ba benga mama bango te ba benga mate mama yo kanti ba chauffeur tu ba na place ba na permis alors ba yaka ko aider plus pour que ba kamien ko et comment bino moko zona abonnez-vous massivement pour activer cloche de notification pour pas rater le retour bota mamba mais parce que j'entends pas ton nom na etali na majab toyoki majab après vous et inda ote ezalaki nango nde bakino balobaka eloko na ngai boye na boye ya yibi panse na ngai ke nango ememi rando sikoyo mona oyebisanga majab bango mponga nayebi balobaka ekende eza mambo ya mambo etali mambo bonzambe gospel chrétienne et tout etali vraiment na filière wana mais majab bango ekomi ya owelela nzambe nde moto apesaka vision sikoso vision ekomi ya owelela yo monyongo na ndeni mama nga depuis ebanda tina ndenge eza nalobi teke na bonango mabe initiative eza bien mpona kolakisa batala bachrétien ebima
mais déjà komona kande na tela ngana yeba donc koyeba te na éviter likambo musika pour comprendre kaka na makambo église zwanga lokola Madagascar na kati Afrique afo komelanga fo kati mai pour comprendre bien ngana saka na Madagascar na kati Afrique on comprend très bien on a biso polele yokanga bien au moins vie maman makambo eza na Congo so mwindi kambo ekende kotala ngo boyete on comprend oh kotala ngo boyete zela ngo na deuxième cas yokanga très bien Congo to mwindi babeti maboko avant beta checker ningi zao Congo ata balati mutu médaille alati na fois normal ou bien alati na manka na yebisa yo Congo eza na makambo moko ndeko nanga difficulté ekomi na Congo et memi biso ba nyeso polele est-ce que obi ke période to komi ba continuer ba komotonga babola par rapport babola batonga ba konzi na olo ba no polele ça faut flatter ndimelanga talo zana ngwao ebele ba yebi ba ko pisonner pe sindi me motema mabe yindi susu ndenge abandaki fallait pesa la bongo na olo ba no polele mukilo yo mama côté musoko tourner kaka au côté mais ba ko balu sauf Christa sa mobimba et comment ba nyongoka na kana mama facilité le Congo certain Congo ça so moni mutu na bureau tala bien ou bien de quoi chef et puis avant comme on a chef on a fait à la kende ko tele na ndako memi bana repasser bilamba bana comme me bana na ba poussette ko yembela bana banzembo lokwa na webe biloko wana yemo penda ta bana nga ba moneli ali le kana biro apese musala Congo yo na lo bano créer maman Congo ozo mona ba Congo so lingo zaka les payer prix bimana chef ou bien ndima bango basala kawana je te dis avec sincérité ngana zoka Congo lokwa mvule bete komi potopoto pona ko tambola fotela ka pasi nyoko nyata sino patale ko be e ko beba bon papa John Bisoto Holanda todo kama omnyo soso lo be biswa to tikali kana na sifuna mama machapo ko machapo nyingisi makasi toyoki na mutu liboso ambassadeur wa liboso sali buzoba bapesi suspension ambassadeur pe mi baye to roka a démissionner so deuxième saison bande kolobana est-ce que rezala hormis les autres non ba conflit on a les autres tanga maya ezaki idée nanga ezaki makamunga ya teki misolo nanga kenango est-ce que deuxième saison nango ko résister ka malheureusement ngana na ba majabu wana na ebika figure mobile azalaki nyonso na lokuto mabete na kosote na koyeba ba on a bilongi mais donc na tchaba mokati je m'attends pas na différent tala nga moko na ibinga te mais na okipe batundingi ni en tout cas abonnez Binomo Bolanda vous êtes sur NTV et Lycée Tumba TV qui en or vous s'abonner massivement vous s'abonner vous activer cloche et notification de façon que l'actualité na biso nyonso à chaque fois que zo koma na téléphone na yo et comme la plus rapidement wala to za kina pasteur John lité ya PTS ko pasteur John lité ya petango na ozo bimisa makamba makasi mais lité ya petango c'est sur base de quoi na si de base les bateaux non nécessaire combien vous en avez tout na bâtiment ça na bilo ko be biso ko beba moni mutanzala tela kate bacheli soso na mesa to le pete za biloko bata maladi ezaka na mungwa kaka na ngai ezanga soupe ma tomate bino bata kotonda soko mona ngo kangonke nkele me bakona nto ba komona santa malonge bandiwa wana bino bolingi baila bino mate ya dadi ya anglais ya français au référé na bible to le pete za pona soko ba délaissé comment on ya to le pete ko wenza ko wet et la mbata ba boaki na cité soko lango mema na ko wet ba so sota na des biscuits na kosi to le pete za ba ko ba loupé ba raté ba fio avota mwana tata ba lemba na famille ba ko mo mone tina te azana ja 24 mais ba kangela ke support ta kota ina dese ba ko mada fille maman salo lingi to ngasko na récupérer ba tabongo ba zo cours technique de guerre pour ba bimasu ba challenger de moni base à to le pete za faute ezate rozana faute mkoloko kufa pananga tokyo to ezara ta papi ngoni na pia faute te tokyo pananga vanfa o baboyanga wana na kifo mutu yaka kota fe mutu onga yakawa onga chali yaka netinga moi si nanga na sina bise so meminga na bolinga bandumba te libale ko umela te so moi si nanga so koti pananga brisco kutingana na kikibe na baba sous-vêtement to so obani za ça c'est tape oye biya on a ngama mabo kila yate oye osani na tira na sengela nyonso mais ça c'est mulunge faut fanete funga mamuta to ko yaka visite à l'air no bato bongami oye to yambe siminzela OK
est-ce que tant que chef a gagné la visite en compagnie, à coup ta compagnie propreté, est-ce que ma compagnie a gagné elle a gagné bon ça c'est ça. Là il y a mabo qui le monde a na turo mundeli. Alors ba on a comme na machine na mundeli azali. Mundeli coup tout d'abord, à ça jamais le 8 mars il papa. Oh c'est pas non. Il y a un projet comment venir? Il y a bien quand on senti que Bengeliwana et lobby belé. Et c'est à binoter mon bazar en bongo mon amour. Ça va comme il piaka voilà méchanceté pour moi du Congo. Non on va poler. Il faut vivre na bolingo banyama bazaka nango. Tala banyama basi ko banampuku mu secrétaire nzinzilion ya basi. Bakangira bo mapangute. Mais comme kito bazaka defa papa somo. Oh. Aujourd'hui, on appelle que nous sommes secrétaires de rouge et lèvres, mais ça des fois pour moi que l'on guiné là, ça tient beauté kala. Bon. Yokangai. Kende tambola na balabala. Yokanga bien après ce conseil. Pourquoi biso basi ba français ba anglais donc il ma bala na intellectualisme nyonso mais na kati makao mabe. Aujourd'hui makete que période mabali zo salima ebele mais zo kufa so avant. Comment ba mama kala ba utamboka ba tanga te ba bomba mabala ça va ba kokoma kombo na bango mais ba betela bango maboko. Non le ba sérieux problème. Comment mi bala lelo ba bika ko tchaba si mato mais pour no bomba basi ni mabala ba so kokate. Jeune nyonso mone ka na bilamba. Pour moi ça linga mobile lelo ça ka folo belé. Chéri toi en français, comme en anglais, raisonner en portugais. Moi na masika, maman na je entelo. Oh non le bano potala, non il a c'est. Oh mais indi taro sexinga. Non mais telo ka. La formule on a ça mais c'est là que ça que easy. Yango eza na Congo. Si ko yobeta maman na boy maman na je entelo, ngapeta na yata na mimi mbongo te si ko na ka tromo. Na kama ka en anglais, putain de merde. Eh, mutasolo yo. Na manete bo melo kwa ma na cravate mo fait nzokande au monde. Au Lantabana, 6 na sa français. Iber, Romaric, Rotantan, ya piaka. Mais au Congo, comme il y a courageux. Yokanga, Congo n'est sawa, maman. N'a pas nos conseils. Nzambe lingae, des gens on a venu mourir ça mon balisé. Donc on se met manga manœuvre. Personne n'a pas on a bande rotek après na sunga famille makambeke ekende. Mobala mavanga kotiki leta kana kuti explication bongo muke. Okobima loko yaki asumba na nganda. Na zo ba no polele. Maman, mobile il faut le polele. Maman, sorti mobile mon là. On a ko ba mwana sumbinye. Na no longoli te tala kuna mbeto no ba bimisite asubaki. Okokoma lokwa liboma na kata ndako bali. Okobeka ko mbaba pa likola difficulté koti na ndako. Na no mwana te ndako na moko lokwa mangba nje. Lokwa ba lien. So la masuba bana kwa mwana kama kina kwa osebi na wani kasikia kukute foti na yomoko otiki privilege mobala sakanonde ba fia leo baza mibala kisasa ba ka ko charge so ninga wana maluba malamu ndire tanga chaka ide e valito ina lola so kaka zeme kotima na kamwaka tanga balinga kabino ba kana ba $10 so kaka zeme koti akwei kasi charge baki sana kasi yango ndi bolinga kati wana watindi ke pa na bino to ke pa na bango okomola na baleki na epo ala kana ibaleki na yo pe komola so baleki na mwasi ba sota ko kwa kede oyi ba je wana siko na ko sota kwa kede déjà mwana libuma zo tenga mama na papa balingi ngate no yana makoma kasi lo kwanga nganga bon babone bino mo bolande ngote lisusu na la patrona mère gosse pasteur John Zolana ba sujet de belé oya kimisanga ba sujet to ke énorme malembi pasteur John auto soulever pour moi ya bien mais si ko to mona to ko to no mamba ba jeune fille mo mukie makasi te mukie ba fille o bazo bimana bamboa elonga ba homme marié comme bamboa ba nia ya logique logique sundeni ya logique eza muki ndenge mema maka kolo muki la sala tu apesa privilège kita yo nangane to ko na shot ko sala mais marambo la kaleza ta quand même ezala kande nyaka lokala le lote pour démocratie funga me pesi liberté na mutu nyonso yo mati mabala mibali baba na utaka ba légaliser mon église mais uta depuis 1900 1800 kala masuma kalezaki pour dan pour da lelo baboma makamba kondana mort moteki buso be mati makasi ata na bomi bakoboma ngati bakoboma ngana na ka show mokili nde bomi mokili na lo bano polele mwana mwasi waza na ndako 14 ans soki mama li fera papa la ngeso papa bina tiraki mbongo aka na sema libanda kwa moni ki papa zaka piake nakosi mais mwasi fo bomba papa après so 5000 verrouillé ko baté papa za piaka mana ni bosa boke ndo benzemo so mbaka ninya comme mama le niwe pondu ko baté papa za piaka fille à 14 ans soka bimi libanda moni muta cabine
na bato bachana échange au moins za petit maintenant mboke bena mabo papa kuta botanga mama no bakala surtout papa za piaka abeti quartier de terrain na mitika tanga ko zaze mi pe na ba no vérité civisme kufi na Congo côté ya meza mabete kotanga za mabete civisme ngamoko na koyeba ngana zo memanga malamu to mabe partir nga camion kuto tie sans soso que no sentika ndenge le liko ma que souté na tourner na zo ana na pe mana benga mécanique atala est-ce que tel un pan modèle le liko moni changement yo peut faire ba changement na lo bana yo nesal melanga pourquoi na vite zo mitika na buso batoko c'est la bato bakola na l'église ah partir telenga mabe enfutement na ngeka ngami non na to bani bana mibali payer ça na manka oyebi ko débriété ozobe na ko chaser mama comment engagement c'est mi pétété mama koliana nu yanga moko na ndako poto kola yombe ya ko baksa mwasi mususu ko lukaka te kota na konti na yo boza neti liwa mama na lo bano pété kolona ngo baksise ya na biso elekibo tutu na lo bano créer ndimelanga na période yango so mwana mususu akoli forme mwana ndenga ndaka kola le changer likola conjoncture malnutrition ozomona mwasi asana ba 24 ans ko mapeka lokwa koko matame kiti nzala ozomona mutu azoseka me poso mbange kangama libelo ndila longa lokwa omona ko otia fixité boy ozomona ko seke changer ozomona komi lokoso na lopangu wana yo notama noka gutonga wazolamba kosi ko fundi kesu kipoba tio lipeka soso kone komi na oyebisa yo en tout cas pasteur John comment ozobimisela biso na oloba réalité ya RDC pourquoi na bien la réalité ya RDC lelo na Congo batu balingi conseil te balingi conséquence te ya bango so yokinga ndimanga comme on a bien que conjoncture les passe mama mobile lokola ngana lingi yo to kute na peso $10 kana ne longi na ngande nge yele liko tambongo to ngana ke longi uti makolo ye makolo bon ba $10 no sana ngoni ado be so mtape nani yako zaka nyongona 3000 francs na boko matabisi liko $10 yo so livre 3000 na misu na ngako fraga non on va se faire pesa pe on est on va se faire on est ngalo lingo nero tindela ngo 3 bikola fufu pona biki onera yango tano na poko a rotina ngane sana ka na kati tika ba sheko mama bon pasteur John moi kana pesa 5000 faut sortir tena ka mega mbongo ngana bombi ko melata koka yo metinde ngo mega pe mega cheko silo talinga te ne bosa kana kotala onalo na sekina tala moni libali ba changer ya moni ngako na bataka na Europe vérité di melanga makambo ezoke na Congo et puis yoka ningi so boma mabala mobala lingo na vérité akoya kotalo bo solo la babengo na téléphone OK ya mapembe faux signe je te dis avec sincérité mobali muso ko lobate mais na mutema bombi comment na lingi ya zo linganga tozala papa to bala na me babenge ke ya mbape pembe okimini nini akolobate okama kaloba kuna ke eli sumae oyebi ko ya mibali te lokwana ba mama na bino na bando fuma te ya bino ba mama lokolo ba kwana ba téléphone te génération lelo yokata to loba yaya na oloba no facilité jeune fille azu fiancé azo tuna ba camarade na pesa tuna mama bango saba ba camarade ba boye ye pa boye o azana les incité faut ko kana ba Jessie oyebi lokolo ba kawana est-ce que azana en présence so ayiba ko mona est-ce que azana ba barbe est-ce que azana ndadi est-ce que azana mim azana masse bobenga masse azana masse est-ce que azana capitulation babilo on a bino tout wana pourquoi une chèque normalement pour les or avenir les a motema et puis keba na moi so ba ko balanga bali kaka so momi oui moi ça ko lo ba boité moi ça ba so moi ça commis ba ko balanga bali kaka et comme le la camion ba zo teke comme na bampane belé puis ça ko pesa zoa faut en confesser le gonayo linga mobalo yo lingi choix na choix za kanango so linga kambala mbasa minene foyeba so linga kamike foyeba so linga mibala na lo bana yo ba critère mama na lo bana na bosembo nzambe okende ka libala te ko mobala le kambongo okende polo ngwe na nzala kokomona boy yango guso beso bima na basi alilo alanda mobali pona piaka famille beti tolo ke tosi mobala malo ya malonga asombeli bango ba jipi bandako fi wana eko tela ke na boti na ngana bana na mobali mais na linga mobala catégorie boité marqué tumbongo alanda ke sika ko za kimia Congo ya tangai donc tena alandi mundele pamba oh non pasteur John Mundele non en tout cas avant to ko tana pesa batoli
Pour faut que ça peut nous battre dans ma catégorie bateau tout autant fidèles téléspectateurs, chers abonnés, aussi vous s'abonner massivement à NTV, Élysée Toumba TV Cœur en Or. Vous s'abonner massivement, vous liker, vous commenter, on a bien des salariés, ceux qui vous apprécier, un des pasteur Jean Pierre Libangama en commentaire et ça leur peut passer au commissaire. Donc vous s'abonner, vous s'en pour activer cloche et notification. Il y a moins de salariés, vous allez toujours à la page. N'abonne que musique, pasteur Jean Lingina nous ça nous abonner là yo. S'abonner dans la NTV. Après ça notre. Avant le bagou déjà si va s'abonner il va d'accord. Et le banc aussi. Mais l'habitude déjà. Avant que tu le déjà tant va moni va s'abonner. Et bango tu l'as pété ça la grâce mon ça va sala ndenge nango. Donc Dieu est bon. Pourquoi? Vérité n'est n'attendra na place. Na yebi ko mascader ba masquer té. Oyebi moi sur akola makasi. Akendara bar jamais a mine d'apolé pour comment on a tundi malgré que tu vas faux de terre. Moi j'ai encore ma casse qui est dans la mine d'Angelingeli. Puis pour nous mobile ça déjà n'a pas cuit pas mon malamu résultat quand on va faire là. Pourquoi le bibo? Tolé peut-être que ça contraire, peut-être ça transparent noir sur blanc. Moi autre na lo bana clair. Ngamo na bombela ngangate na livranga lo kana oteka mtu msusi seke yanga yanga moko. Oh. Oui, pourquoi? Il y avait quoi dans na lika. Na lingaka te passer comme la biso nyonso poto kozanga na lisungi. Yo fo ça muninga ndenge kosimba epe ko makambo za bien. Keba na lopango yo moko lamba ba forcer balamba te bana bango ba notendo na porte ndako de ONG. Soko pimeli bango zano na raison mais pas nzambe comme lisungu ko pimeli ba bana. Linga mama na bango ba zo balamba po nyonso boza neki équilibre. Kongo zo kufa po bolingo ezate. Sata kanga Kongo te. Je te dis avec sincérité. L'ennemi a congolais ngana yo. OK. Surtout banda cop bien. Et changer un au bando ina. Ba bengo place mo bobolo ki bosana na no banga te ngamoko. Oto zanuka za ifo mutu na zaneka pona zala. Otere dianga. Okoyana masolo po betela ngana kama myoki kala bongo. Congo, je te dis avec sincérité. RDC Lumumba kufa, nana boma Lumumba, ba mindele te. Comment on kufa na kata paye ne po ba mindele. So kufa ki na Gabon Angola, oui. Lumumba kufa na RDC. Après avoir koyeba na fait attaque premier ministre, a boni boy. Na kata makambo esila ti lelo ça. Na biso polele. Ba famille comme les hôtels ngana ki sasa bana ba kenda poto ba wangana mama. Asaka ba tapage na pays étranger, akenda ki Dubai, na zalaki na Londres, na kenda ki wat. Chez bango mire comme couleur vert. Maman on a pas comment au kabele mbongo na église quoi à veuve on dirait botate azanga bana njoka mwana nazo saba tapashi bazo mbene makombo azana poto mama telengana akolisa mwana kimasa motifa wangana yoka conseil mwana mama ngafana koma lokwa inanga se mama lokanga mama za cho alokyo kale lo fimbo on a pe kota mami na ba église ba lobina yoka cité yango na yebisi yo ke soko za faible okota na makambo on a prévenu ka fan yokanga ozala kokota kana ba kandasa batute o ba bloka yo te letinga moko na beta ba 6 ans na lobi 6 ans ya osodia sukali na ba fourmi sukali na soda ya 100 francs sukali na 100 francs na lia na sala ndambo etikala ndambo esangana kutu na ba loso po ndola esika moko boutique Mustafa atela mango ngebele we ba 100 francs so so misukala 100 francs temia achelo bien obando sakana ko kende na nzela o mega kilo na we bilo kwa na tika na ndambo be na bombe kote ba fourmi tango na bibina kende kopu bloko misu vertige na kangi liko fe boy ko machile si na kati non senti que tina comme ma tête na piquer crise énergie ezate na zwa sukali ka yango na ba fourmi na banda ko tanda sukali ko loso na pona mabanga neti ba fiba longo retard yoka idanza webi ke ba fourmi ba za ba nyama libo moins na bi c'est vrai ya monyo so bien maika ka ou et mon affaire ko moka so matra motema ngabi akufi na mota motema te yoka nga sukali le kisikene énergie zala na tambula makolo tala na pesa ba piste lelo toko na moni clair na ngaba tutu ba mone sengo OK ba pime rabiso sengo pa na beti ba tu na ketini ba poto na moni loko malonga te bande ba kenda poto ba bonga bengi sabiso mais na moni loko malonga beti ndebo ekaka c'est tout vie eza c'est pelisa moto azana vie po karate to kufa kenda na cimetière bibembo elala ba renya ko leka yo nanga mais ba boya ko chele Pierre Tombala bima loko mtakola kana mboka njo ande mtarenya mingi ye wana so comprendre en tout cas cher abonné bino mo boti kolanda to komi déjà na suka ya émission na biso na pesi mbote mingi lisusu na la patrona ye akoki ozanga te ye ndasala ka biso tozala au micro c'était Carmel Masengo Melmas na pesi mbote na Blanche Katende bon na bosiko to suki sapenza
Pasteur John lité ya moko ou soit toli moko na ba pasteur ya Kinshasa na ba makamunyo so to lobela lité ya moko pe lisusu to toli moko na ba jeune fille onyo sunde ba ta musama ko ata yo moko so lobi kena zango makambo ezala o se be ate komona mona a se retrouver na makambo wana en tant que pasteur lité ya pete lité ya nino roki opesa bango poto conclure masumu ezalo kwa makoko to alusu soki siki na nzungu balongola na balutu tokobebisa banzungu na lutu yakande na mai sopa tikango ata 3 heures du temps tango tina tamana mja bende na misapi okobinga nyonso lokwa tapi nakosi et alors comment lisumu na ye na wela kobeta ngo chantage comme singa na za parfait isuka na okota lola po nzamba ponanga pe pona to sa ba critère ya sengi mais nazo peso conseil na nzela na koloba te ki o ya za botinga na jijaka jamais yango nazoloba ke oyo akoyisami na mabe bozongela nzambe na kwa normal bolanda tricherie baposa mokilité eloko ozokosa bandimi basala nzambe mingi susi ya mbongo talaka baeglise oyo eyambaka bato bapesaka badonateur bakontrola même état d'âme na bango te lokola sombe l'église ndaku jipa leka wana koma partenaire soki ayibaka to akosaka bokoyeba koma basambeli avant normal bazonga nsima kende même l'église era ofrande badollar balekisaka bato liboso basimbi bango na bonction bato ba 1000 fois balekisaka bango loka bato awela 207 osanaki bakende boyaka kaka boyo wana bazotutana mabe nayebi biso vérité natalaka besala nga na souci oyebi na vie nga moko moni nga naumilaka na église comme si napiaka mabonza te ngango moni nga nakamaka mondima alembi akimi nzambe mpo na paster oza zoba nga oloboloba te motema na nga témoin nayaka na voix normal esimbi te nasala nini patience na nga Dieu paye kokimaka embouteillage te soki binzela quartier wana tokende odinda pamba na mabulu embouteillage esili me okangami libela natikalaka na prince na tosa nzela nafungwama lelo na avancement naloba nopolele nabonga na nga te nazaka ndenge naza me partout nakotamba na monde nakokende komona ke Dieu fait grâce à qui lui fait est-ce que nawelaka lokumu jamais kaka tolepete bomonaka na babisi na makolo changement kutu nabetaki tolepete na avion soko okoti maintenant tokomona ke tolepete likolo avion na nzela olanda yango et alors où est le mal etikali na beta wana fusée kwa tant que pena na pata na planète Mars otika nanga tolepete tala omoni fi eloko ya sikiate kolenga te pona bomengo tout est vanité patron na mobola tozaka na besoin moko mais bagwa catégorie différent patron ko tonda na ba shawarma ba soso pona solo to bangi ngana ko lia jati bomoni nga bokangi misilo ko ebembe kufi mais tant to kotonda to melima e kominde ndenge moko nana pile na bonera wese okokene filo lati bilamba lokumba betelo maboko ngaka lamba tombola so na lati siminga to bombi nzoto okola likole éponge betelo maboko wansi so ne éponge no nimbi malam kola na litonde kolota makonga jamais to komitongo na mona libala yaka to fande leki alliance na kitoko mandoto mabala na te me bana kilo lokwa saka sima oling sangani o voyage poto ngana ziba lignere voyage te to kufi na ba voyage nakosi simba $1000 ngaka $10 c'est to changer au franc biso to changer ba $2 faut yeba place oza ya moninga na lenga keloko te na zandeke na za okutama na kikuku na lali ola na château to lali mutu to ko matongo susi ka venir na ngana tongo na moninga na yokela kande lobi kaka nini na kate la vie corner na za na age mais na pesa lokoko neti projet ke soki na komi na ba 70 ans na kolemba na kosimbisa ngana nani mama danger za wana talo comme 70 ans na kosimbisa ngana nani talaka muto abonga ta za mukolo kopi no sikole simba tenga na fandela yo tala ndoki ye yo mais soko za na mbongo ato simoka nyene solo te ko ko $100 na kati saka na mboko na pesa pa secret na vie saka na positif te ya ba to esengo kanga na nzambe ba faute kimango to moninga na ko saba vanterité na lamki na ma 2000 francs na tango mama kukusela nga meleti undre na patron wana ba foje. Chers internautes, chers abonnés, Bilomo Bolandi, en tout cas, merci beaucoup. Ndenge boko mitina suka, wana déjà tout silisa. Merci Bino Bambote mingi, merci na présence na Bino. Na Bino nyonso bobo sanate pour activer cloche de notification. Yango ndeza ke bozala toujours à la page à la ligne kona Pasteur John Toebike arozon à lisusu wana nga na sepeli makasi totiki Bino bosika. Pourquoi pas si bolingi ba gâcher trop. Azi 2000 fayo kapé. Qu'est-ce que ngatia ngana ko bomba ngo Shena ngo yango Shena kitoko ya sokolingi oyebana olingi osala promotion lekana yo Natumba TV musicien politicien comédien commerçant pasteur Tadi patricien lekana yo Natumba TV
nyonso e Élysée Tomba TV, cœur en or.